lelo to sala liboke na biso yango. Liboke na biso to sali nde na vi mbisi na ngai na sokoli yango bien. Bomoni awa ngolo azalaka ne loko moko ebebisaka guya ngolo. Awa eza na dembo mamoko ebimaka awa na ebandele motu ya ngolo. Eloko moko ezalaka ya pembe, mususu ezalaka ya noir loko ya makila. Do soki olongoli yango te ngolo na yo ata obomeli yango nzoto ndenge nini ezalaka mabe. Bomoni ngolo na biso yango tosala tola yango na kwanga. Bomoni na sezone ngolo na ngai na tie ai na tie litungulu na niki yango na paprika moko pimadu na niki pimadu moko na ayambu mana ndembi. Bomonde na sali nazo salango normal fa na salango di kasa ya ngolo afume na osalango liboke ya nzungu pona na posa to lia penza donki to yoka bilengi penza ya ngolo. Bomoni monde balamba mama yekola kolamba soko zoye ba kolamba mobali na yo bana na yo ba kobandoko ndeko lia kali ya kapaba voisin te po ba yebike pa ba voisin ta balambi na ndako na biso balamba ka bien mama na biso alamba ka bien donki esala ka bien. Bomoni monde na lamb na sai biloko nanga. Bomoni na sali yango mpena motema moko bozala tolakisa na kwanga tolia ngo na kwanga kwanga lelo tolia mpenza pomme en afrique. Bomoni tolia ngolo na biso na kwanga. Bomoni kwanga na biso na ngolo yango na sali yango mpenza donki na motema ya kokita isi shemu pepe lukoki biso awa kolamba nde eza domaine na biso kolamba nde makambo. Eo eza domaine na ngai. Donc soko na poso lia bien. Oyebisa mamu pepe weekend moko na yana ndako. Obengi nde chéri na nga obengi leader oyebisa papa na na posa na ya kotala bino. Na kata kotala biso olie. Yangwana.